Mokie kaka. Bango kaka mokie. Omoni eti lo mosusu obanga mpe na pale. Ngai moto bainga moko. Nzambe vraiment akopambola lisusu makasi, akobenir bato oyo bazotia maboko na kati ya likambo oyo. Ndenge nga Bible elobi, religion pure sans tache oyo ezo koassiste les orphelins élevés. Eh, l'idée ezalaki banda kala, mais tobandi ndango awa dans la main de compassion. Eza place moko eza déjà béni po initiative ebandi nde awa. Tobandeli première don oyo toki tosombi biloko toyei kopesa, eza awa na orphelinat La Main de Compassion. Vraiment, soki moto aye, alobi non, mwana aza orphelin, tout ça, tout ça, toyambaka ye bongo te. Mpo na nini? Po makambo eza ebele. Moto mosusu akopiéger bino. Moto mosusu, mwana mosusu aye, après quelque temps alobi bino baproblème, okoyi siko na problème, akendaka pa l'État. Donc soki moto wana ye, toyebiseke non, kende mona commune, commune OPJ na compte ya affaires sociales, eza na makambo ya kotuna yo mpona nini ozotinda mwana na orphelinat. Makambo oyo akotuna, soki asepeli ke amoni yango eza un peu sérieux, nde akomela biso mokanda. On appelle ça comment? Abengaka yango recommandation. Arecommande, ekosalema soki lokola ye nde moto ayaki, mais bango nde batindeli biso mwana. To mwana nyonso azoya awa na kati ya orphelinat autaka tutura na commune. Soki mpe nabungi quelque part, se retrouve na commune, commune atindela biso ye. Dans loboko ya mawa, loboko ya kosunga, loboko ya boye, yango toye boye na sens ke ntango bato bakotala yango, bazwa orphelinat oyo lokola bana na bango, lokola baleki na bango, lokola koko na bango. Eza na hôpital, eza na makambo tout, fo bana batanga, tout ça. Ozomona, ça demande de l'argent, bamousse, bato balala. Yango ekosengaka moto akozwa motema malamu. Pasteur général apesa mpe numéro na ye, et puis numéro na nga mpe ezalaka affiché wana. Contacte Jemima Ibele na mokie na yo, ekokoma kaka ndenge yo otindaki. Soki obi mpeke enveloppe, ekokoma. Soki mpe osomba biloko ya kolia, ekokoma nyonso. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien. Okolanda bapolitique ya bien, okolanda bamusique ya bien. Parole de Rwanda ka paracommando amela grenade. Oyo eza bakinam, oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo alieba azoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine, check. mokie kaka. Soka mokie. Babimi omoni eti lo mosusu obanga mpe na pale ngani moto bainga moko. Bonjour. Seize heures 50. Lelo eza ebele awa bakomi kaka biscuit, awa bakomi abikaye ketch na makambo ya koma te. Comme c'est que tu es ici? C'est fort, Marie moko. Non, les choses à Comment t'as donc rare, tout ça. Non, tosala te bonso moto aye na biloko. Akoma nini? Akoma nini? Ok, saka ok bon. Assistance. Au décombé. Oh, oh. Rebelle. Oyo ba 700 te, ba 500 te. D'être devant la caméra. C'est vrai ça. Bonjour. Bonjour. Voilà. Vraiment. Comment vous allez? Par la grâce à toi. Moi, c'est madame, alors mademoiselle Jemima. Okay. Jemima Ibele, je suis chroniqueuse. Okay. Donc, journaliste, moi je suis chroniqueuse, na Congo Victoria. C'est différent d'un journaliste. Hein? Donc, journalisme, c'est différent de la chronique. Tobandi ONG. Okay. Alors, kobanda biso, nzambe atouche biso parce que ntango nakomolona efonaki na orphelinat, mais nakota parce que je crois nazwaka coupon moko na Victoire, mais nabungisa. Po nakota na kati ya nini, naluka ngo lisusu na Facebook, etant namoni nde nazwi numéro na contacte sikoyo bino pour que nayeba place eza. Donc en fait, c'est ONG Kumaluta. Donc eza début nango lelo nde tobandi lokola mwa ba nini, mais nzambe abiso ya awa. Donc nzambe asali ngolu, tobandi na bino. Numéro tobanda obenga na liboso liboso. Nzambe nabengaki, après nabaki nono naoya après 2 jours je venir. Babiloko eza déjà kuna na biloko na bino, bazwi mpe déjà, toyaki. En tout cas, eza malamu mingi mpe kosepela ebele. Bon, mpo na ngai namoni ke natoni Nzambe mingi, toza gracieux parce que dès que bozobanda, bopense mbala moko awa. Non, je suis vraiment, toza béni po baONG eza ebele na Congo partout, mais nini yango esalaki bopense na biso? Surtout avec le boss JB Kumaluta, il est aux États-Unis. Donc, il est aux États-Unis. Nde abinanga non, toi tu prends en charge makambo tu ya ONG pour na place omoniki yo obanda. Nabi te, Nzambe atouche nga na main de compassion nde na ye tobandi. Mais loko eza début, tobandi awa, mwa esenga ata mwa kotema Nzambe, kotika yango na maboko ya Nzambe. Nzambe akamba yango, apesa bamoyen, et puis bato baza mpe libanda bakomona ke bakosoutenir biso na biloko oyo efo baya nango. Nzambe asala toute façon ke ye tokoya awa na la même de compassion. Donc tokomi tobenga tokomi tokotravaille te na tozosungana na oyo moke Nzambe azopesa biso. Partenariat quoi, je peux dire. Donc eloko ya partenariat, parce que soki par exemple Nzambe apamboli biso, na omona mabe ke no ate ya liboso, soki loto efungami eza grâce à prière ya la main de compassion te. Il faut nakeka na la main de compassion po boza ebele, bokomi mpe mwa, bokomi mpe ebele ebele. So nayaki, ah, mais c'est pas peu. Donc eza ke Nzambe moto asimba ye pour que ezala bien. Donc mwa prière na bino eosalaki Nzambe aotia loboko, akopesa esu makoki davantage pour que mbala nsima toya nango su ya ebele koleka oyo toye nango. Vraiment, nayebi ke tokosambela, tokosambelaka lisusu. Nga moko naza pasteur. Ah, boni donc yo pasteur, pasteur nani? Pasteur Gédéon. Pasteur Gédéon, oza na église mpe ka église ka awa? Non, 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 toza na kati ya ECC. Toza na kati ya ECC 38e communauté. Yango moni photo batie wana, olati col pastoral, malgré bakomaki nga bien te nde ngai. Bakomaki okombo bien te? Malgré bakomba desinaki nga bien te plutôt na libanda wana, me ngai. Kuna mpe ezwi mwa mwindu par rapport à na le ah, namoni mwa chocolat kuna, ebimaki mwa teinture mwa kokita mpe. Vraiment, vraiment. Donc eza nga aza pasteur. Je sais que toza na maboko ya malamu, to baza na terrain malamu oyo tozalaka na baprière presque chaque jour, chaque jour. Même bana biso oyo baza awawa, je pense que dans quelques minutes bamosusu bakiti déjà, surtout mosusu tozokotisa bana baprotocole na baintercession, na ba quoi, na adoration, tout ça, po bayeba bonzambe, bonzambe efanda kati na bango. Donc pour dire que Nzambe vraiment akopambola lisusu makasi, akobénir bato oyo bazotia maboko na kati ya likambo oyo, ndenge nga Bible elobi, religion pure sans tache oyo ezo koassister les orphelins élevés. Maintenant, bino bosala ndeni mpona orphelin moko boye aya aya abozwa ye mpena koma na compte na bino, kolia, makambo tout, scolarisation, okenda kozomona babalabala obi ezala? Biso vraiment, soki moto aye, alobi non, mwana aza orphelin, tout ça, tout ça, toyambaka ye bongo te. Mpo na nini? Po makambo eza ebele. Moto mosusu akopiéger bino, moto mosusu, mwana mosusu aye, après quelque temps alobi bino baproblème, okoyi siko na problème, akendaka pa l'État. Donc soki moto wana ye, toyebiseke non, kende mona commune, commune OPJ na compte ya affaires sociales, eza na bamakambo ya kotuna yo mpona nini ozotinda mwana na orphelinat. Makambo oyo akotuna, soki asepeli ke amoni yango eza un peu sérieux, nde akomela biso mokanda. On appelle ça comment? Abengaka yango recommandation. Arecommande, ekosalema soki lokola ye nde moto ayaki, mais bango nde batindeli biso mwana. To mwana nyonso azoya awa na kati ya orphelinat autaka tutura na commune. Soki mpe nabungi quelque part, ase retrouve na commune, commune atindela biso ye. Voilà. Amira, tu as une question? Non, moi je n'ai pas de question, mais je veux juste ajouter comment pression, motivation des personnes aujourd'hui prendre l'initiative ya kosala orphelin, baprotection toyebi bana mosusu babengaka bandoki, babengaka wana balokaka bafamille, mais des fois là ya kozala na esprit ya kogérer, koyamba bana neti bakoma bana mwa amour wana ya kopartage na bango, motivation nde otoki wa. Merci beaucoup, papa. En tout cas, motivation d'abord, premièrement, na bandaki kos'inquiéter, mais omoni liboso na biso wenze eza, wenze eza awa, eza na bana moko bango lala awa, à peu près baoza ba 5 to 6. Ngai église ezaka na couloir wana. Souvent soki baoleka, babanda kozanga te kosenga mbongo. Soki tokoti losambo ya ntongo, papa, tolie te, luka biso tomo combien, ata mwa lipa. Mokolo mosusu nazwi mwa courage ya kotuna bango: utaka wapi, bolalaka wapi? Abini wana na église na bango, tuna na église, otuna bango: bolalaka wapi? Ono tolalaka na bamesa. Mesa, c'est-à-dire? Non, na wenze eza likolo, tolalaka wana na bamesa, bandako eza te. Oh, nazwi yango sérieux et je commencé kotuna moko na moko. Ma motuna mosusu alobi nga bamabengana, mosusu nga naza na papa te, mama te, mosusu moto na moto aloba na ndenge na ye. Ekomaki sikoyo lokola dérangement sikoyo na moto na nga, malgré banda mpe bana yango baya après quelque temps, namona bango so te. Maintenant nabandi koréfléchir, ah. Seke eza mpe na bato baovivre bacondition moko difficile. Olala libanda, kolia, komela na ye eza ndenge nini? Soki mwana abeli fièvre, tout ça, tout ça, maintenant okende pa nani mpo atraite ye? Donc tout ça ebanda kotrouble nga. Nde mokolo mosusu nake mpo nakende luka Nzambe na ndenge na nga, na makambo na nga, mpe nabosana makambo wana. Na Lozizila toza na papa moko. Bino papa, okende Lozizila te, naza na place oyo bokokende kosambela na ndako na nga. Nde apesi nga clé na ye, nake mpo nasambela. Wana ezali na se na kamba yombe kuna, oyebi koto te, na se mpe nakota mai. Na moma nake mpo na prier, nde namoni lokola bana baza na kati ya ndako wana basakana. Oyo ndenge namona, nasambela lisusu, namoni ndenge moko, nakota lisusu na prière, namoni vraiment bakomeli nga la main de orphelin, la main de compassion. Mbala moko na comprendre makambo oyo ederangeaka moral na nga. Nzambe aoriente nga na encadre bano. Kaka ndenge namona wana, nayoki compassion moko emati nga na motema ya kosalisa bana wana. Compassion, je n'avais rien du tout, mbongo eza te, place kotia bango eza te, nazalaki na eloko te. Nayebisi papa wana: "Sunga nga na otya orphelin, nasunga bana ya baorphelin." Papa alobi: "Sala ndenge olingi osala." Nake, nakomi, na bandi badémarche e na ndenge esalemela, na comprena te. Lelo na tokokisi vraiment ba 2 ans mpenza te, une année na quelques mois, na 2 mois, mais ozomona makambo ndenge Nzambe azosala. Tose retrouve awa mpona koloba ke compassion mpo nalataki ya bana wana, yango esalaki ke to na encadre bana, nazwa bango lokola bana oyo yanga vraiment na motema. Parce que badifficulté nini bozala nango? Badifficulté eza makasi, ya makasi. Omoni, d'abord premièrement, mwana moko, nalobaka soki mwana moko oza na ye, eza facile te. Ntango mosusu abeli, ntango mosusu asali boyeboye. Maintenant okomi na bango na nombre, toza na bango wana plus de, po moko abakisamaki, bakomi lokola 46. Alors eza vraiment difficile, très difficile. La première des choses, ndako oyo toza nango awawa, tozofutela par mois 300 dollars. Naza na moto akofutela biso ndako te. E na moma kutu oyo naloba na bino, toza na mwa niongo moko ya mwa retard. Donc na soki sanzo esili, tokokisi lokola 2 mois, toza na retard ya place oyo toza nango. À part ça, classe ezozonga, bana yango fo batanga. Soki batangi te, bakozala kaka ndenge mo nde bazalaki na balabala, po tokopesa bango eloko swa motuya te soki kotanga te. Soki batangi, bakose retrouve mpe bakokoma bato. Un jour mwana akopima docteur, akozala boyeboye, topesi ye vie par rapport ya oyo ye azalaki na. Donc parmi badifficulté, mais moi personnellement naza na mbongo te ya kotangisa bana wana, ya kosombela bana wana baketch, biloko mosusu mosusu na kolia lisusu awa. Vraiment eza problème kolia chaque jour. Ouais, merci beaucoup. Parce que moi, toutes des dernières questions, parce que ça ne pas émission, c'est juste ma question par rapport à la curiosité, par rapport à poste aux assumer. Il y avait une orpheline, tout ça, la retour. Il y a des Une orpheline. Garçons. Orphelinat. Orphelinat. Garçons, bakoli, bakoli, si bakoma na niveau babota, nayebi te bino nyonso bozwa nyonso partage bafille so mokolo na bagarçon pour ke boéviter. Effectivement, tokabolaka. Bafille baza kote na bango, bagarçon mpe balalaka kote na bango. Tosalaka vraiment nyonso mpo bazala esika moko te. Soki baza esika moko, eza bon. Eza bon parce que bazokola na babayo yamba biso wana, balala ba jeune fille. Oui, bagarçon bazala kote na bango, bafille kote na bango. Mais bosala te mwa association moko ya bino te, baencadre ya baorphelin, bana oyo basundola, mais bino bosangisa bango, mais bosala mpe na compte na bino, bozala mpe na ta président moko oyo akenda kolobela mpe bakonzi? Bozwa ata idée wana te? Na tozwi yango te. Moteke bongo ndeni cri na bino ekóma ti likolo mpa bakonzi? Bon, c'est ça maintenant le grand problème. Lokola yo oyebisi biso, eza idée. Eza idée moko nanu tokanisa yango mpe te, mais tomeka soki kopartage yango na bandeko mosusu po eaider biso. Koza pasteur, mwa prière esala, tokozonga boye te. Vraiment. Ngai Serge Mema. Frère Amiral. Papa na biso kuna. JB Kumaluta. Papa JB. JB. Tosambela. Seigneur grand Dieu, merci na oyo osali mpona assistance ya bandeko baye kotala biso, Serge Mima, bana biso JP oyo aza na mboka mapaya, ainsi que notre bien-aimé Père éternel. Lokola Bible elobi ke loboko oyo ezopesa epa ba orphelin ezokende koemprunte epai na yo. Nzoka na kati ya Bible natangi yo osepela kozala niongo na mutu te. Oloba naza na niongo ya nani mpo nafuta. Acte oyo bango basali ba déficit pa na yo Nzambe. Toza na posa eke yofuta bango. Baza na ba bosenge ebele makambo ebele oyo ezosenga Nkolo osala. Fongola baye oyo bazopesa oyo baza na bamboka bapaya bazopesa mwa quelque chose mpo makambo oyo to eloko esombama. Fongola mpe pambola bandeko na biso toza na bango dans ce lieu, bénir bango financièrement, matériellement, ainsi que barelation ya minene efungwama susu lelo oyo. Soki grâce esalemi na ngambo na bango ke omati bango otomboli bango susu, Seigneur, babosana place oyo te. Pambola bango, bénir bango na kombo na Yesu. Chemin de retour za na bango Nzambe elongo, dans le nom de Jésus, amen. Voilà, po tosukisa numéro, hein, parce que bato mosusu bakolinga teke abi na koleka epai na bino, mais soki toza mpe numéro mpe kaka. Numéro na ngai, merci. Mon numéro de téléphone ezali numéro de téléphone na ngai eza plus 243 89 89 53 93 828. Wa numéro na ngai WhatsApp nakobandela plus 243 89 53 93 828. Wana numéro na nga WhatsApp. Motutu oyo aza na besoin na aza na besoin na nga, vraiment akozwa biso na numéro wana, ekangamaka te. Voilà, merci beaucoup, pasteur. Pasteur Gédéon, le billet. Pasteur Gédéon Kikonga. Kikonga. Voilà, pasteur Gédéon Kikonga. Donc, tout s'est payé. Ndenge oyambi biso, très gentil. Ngai na oremercie bino mingi mpona acte oyo bosali. Nzambe azwa lokumu. Donc na moki oyo Nzambe alopesa, tobanda koya. Et puis na bato bakotala émission oyo, baoyo Nzambe akosimba bango, so bacontacte nga pour que eloko eya omona biso mpe tokoya na oka Nzambe apesa biso. Merci beaucoup. Voilà, otikala malamu. Voilà. Ok. On vient de voir, hein, donc, le pasteur Gédéon. Hôpital français. Hôpital eza wapi? Oyo hôpital. Ah. Bana bazolama. Bazwa soin. Bamousse mpe. Bamusu yango besoin. Bamusu yango besoin makasi, eza mwa ndambo. Bamusu, bakisi. Bakisi. Kamsu quelque matériel ya hôpital. Okotisaka mpe. Bon, tozopense bana okotisa mpo ekobanda mpe koaide soki mwa mpasi ekoti, mwa oyo tozwa na hôpital eaide, donc nde tozobotisa. Merci beaucoup, pasteur Gédéon. Merci. Donc toza na kati ya orphelinat La Main de Compassion. Bato balingaka Congo Victoria, toza wana. Bonjour, bonsoir de partout, vous qui nous suivez sur Congo Victoria Télévision. Là, nous sommes précisément sur Orphelinat La Main de Compassion. Là, on va essayer de parler avec ma consoeur et je m'appelle les groupes de la presse juste par rapport à cette assistance dans Orphelinat Compassion. Là, je tiens à remercier mon ami personnel de plus Tete, Renzo, Kinza, Europe en Afrique, Pomelo, comment Ronsard, Massamba, Boston, Kenny West, garçon de la ville. Là, je dis bonjour. Je mets le groupe de la presse. Bonjour Amiral Chamala, donc Doza, l'orphelinat La Main de Compassion, la pasteur Gédéon, ouais, nous sommes vraiment plutôt pour accueil, hein, accueil beaucoup très très chaleureuse, tout s'est peli, tout à l'heure, bandeko na biso, baleki na biso, baya na biso, ko partager moi moke oyo Nzambe apesaki biso, donc voilà. Je me dis juste 5 ou 6 questions, on va juste ça la poser par rapport à l'image de la par rapport à l'assistance na yo na orphelinat Compassion. Qu'est-ce qui t'a motivé ya kopenser ya kosala bachaîne mpona ososome biloko mpona mpe ya koaider orphelinat? Motivation euti wapi précisément? Ebele bato bazwaka mo ba 50 $, mo ba 20 $, baopanza yango na masanga, baosala yango badélire ezanga ntina. Mais ntango oza na mwa quelque chose oyo Osimbi, okanisi, obi te, mwa saka loso, mwa semo, mwa sukali oyo ekosunga bandeko na nga, baleki na nga baorphelin. Alors l'idée est venue na nga, nayebisi boss na nga: "Boss, tosala yango biloko moko bongo." Boss abi: "Ok, totala ndenge kosala." Ntango boss abi: "Non, jema tocréer ONG moko boye, topesa yango ka kombo ya Kumaluta, parce que ekoaider bato." Vous avez déjà l'idée ya kocréer ONG Kumaluta? L'idée ezalaki banda kala, mais tobandi ndango awa dans la main de compassion. Eza place moko eza déjà béni po initiative ebandi nde awa. C'est la première don oyo? Tobandeli première don oyo toki, tosombi biloko, toyei kopesa, eza awa na orphelinat La Main de Compassion, dans loboko ya mawa, loboko ya kosunga, loboko ya boye. Yango toye boye na sens ke ntango bato bakotala yango, bazwa orphelinat oyo lokola bana na bango, lokola baleki na bango, lokola bakoko na bango. Eza na hôpital, eza na makambo tout, faut bana batanga, tout ça. Ozomona, ça demande de l'argent, bamousse, bato balala. Yango ekosengaka motu akozwa motema malamu. Pasteur général apesa mpe numéro na ye, et puis numéro na nga mpe ezalaka affiché wana. Contacte Jemima Ibele na mokie na yo, ekokoma kaka ndenge yo otindaki. Soki obi mpeke enveloppe, ekokoma. Soki mpe osomba biloko ya kolia, ekokoma nyonso. Bando komona yango na baimage, parce que ezala te ke non, tobombaki, me omoniki toyaki na. Voilà. Quel message okolancer na bato oyo nyonso oyo peut-être basous-estimaka bainitiative? Balobaka ya beaucoup de chroniqueurs ou chroniqueurs babandaka vraiment basala bango une semaine, 2 mois, bakatela bango, bazwi bamoyen, bato basala yango, bafaire yango mosusu mosusu, créer boutique no, mais juste otie kaka ONG juste mpona couverture. Mais oyo mpo soso bato bazosoutenir baorphelin, mais yo ozozwa yango mosala makambo mosusu par rapport tomona mpe ebele na bandeko mosusu bazwa initiative oyo, avec le temps to mameko mopesa bien, bacréer wana baactivité mosusu. Quel message okolancer par rapport bato bakopense mpe jugement kosala pareil? Malheur na bato oyo ke motu moko abimisi 100 na ye, 200 na ye, mpo asunga orphelin. Alors ye ozwi yango, ti yango na poche na yo, donc onguli yango, donc olie yango wana. Kutu eza kutu orphelinat te, moto ebeta o Nzambe alola, moto afrappe, parce que on dit les dieux des orphelins, les dieux de veuves, voyez. Donc bato tout bopesanga confiance, bayebi nde Jemas afonctionnaka. À part oyo tosala na kati ya mosala, lokola mosala na biso na moke na bango, bapesangaka confiance. C'est pas pour rien napesi numéro ya pasteur Gédéon na télévision. Eh, c'est pas pour rien. Bakobenga mpe pasteur Gédéon, tokotina mbongo autant epa Génima, bakomona yango mpe na enveloppe eye. Mesdames et messieurs, n'hésitez pas à contacter cette demoiselle, dame Joma Ibele, vous ne serez jamais dessus par rapport à l'initiative pour la pensée, pour soutenir l'orphelin. Elle a commencé aujourd'hui, l'orphelin, la compassion, au comment assister l'orphelin, ou appeler celui-là responsable de cette initiative. Quant à moi, là, je vais clôturer par rapport à un message de moi, clôture, bah, il nous avons une mission par rapport à cet objectif, nous avons 2 ans par rapport comme ça, pour développer comme référence par cette initiative. Voilà, donc avec ONG Kumaluta, tokozala na besoin ya babalo mpona baba bana. Namoni bana awa bazala besoin bilamba, bazala besoin bamousse, bazala na besoin ya baketch mpona rentrée scolaire, bauniforme, pourquoi mpe bambonga minerval. Yango numéro nanga, numéro nanga eza, et puis numéro mpe ya pasteur Gédéon, apesi yango na téléphone, numéro na ye ya WhatsApp. Okomeli ye, atotali émission, totali mpena. En tout cas, pasteur Gédéon, oza na besoin nini, tokotina moko page. En tout cas, ekokoma. Très cher téléspectateur, nayebi ke émission oyo bato kotala yango monde entier. Mama, kanisi ntongo okenda kodépenser na boîte, papa okende na boîte moko, okangi boîte mpona dépenser 500 $ ofele kabo. Mais Congolais, Congolaise mobe aosouffrir kala yango, elamba, mwa ketch, mwa kolia, mwa babesoin mikie, bakisi, akobela mwa malaria, donc moi lisungi. Donc merci na boss Jules Kumaluka, merci na Ado Senga depuis la Suisse, nayebi ke faut contribuer, papa motema malamu. Merci na Berber Kayulu depuis la Grèce, maman Yvette Mbi à la japonaise, merci beaucoup pour contribuer. Mami De depuis l'Anvers, maman Belge Claire 2 pour contribuer, maman Belge 4, la Chine mobimba, Nzambe akotouche motema na bino. FM depuis Paris, donc tuto Nzambe akosimba ye motema à travers nga. Bokomona ndenge nini tokomarche na Nzambe wana, toyebi kototelaka Nzambe wana motema mafuta toujours. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Ça est fini pour, c'est juste une synthèse par rapport à éclaircir par rapport à cette initiative. Il y a Jemima Ibele. ya koassiste baorphelin mpo lelo tozomona par rapport nyonso tomoni. Quant à moi, là, je dis merci à tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Désormais, suivez votre émission et pour bien sur ce Congo Victoria Télévision. Depuis excellence, nous allons abonnez-vous massivement sur Congo Victoria Télévision. Vous ne serez jamais laissé. Quant à moi, là, je dis merci à mon ami personnel, Kenny West, personne de la ville, Massa, Massa, Constant, depuis State Monvier, Odilon, Mampouya, Boutique, qui sont en place. Voilà, juste ceux qui font, il est monde. Contact Rwanda, Christelle pour la femme d'affaires, Magali Ouattara depuis Paris. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres interviews, d'autres émissions. Bye. En tout cas, au moins le donc ezali bato mosusu na tindi mbongo autant kaka yango nde mpe kaka nayo tolingaka mwa transparence étant donné que tobandi nde awa, en tout cas tobandi vraiment awa. Nzambe akomusa mpe ebele koya na ngolo ya Nzambe. Ndako, ndako ya bana balalaka loi ya Bamachine mpona bana bazoyoka na toilette na bango, na bachambre mosusu ya bana. Vraiment. Apeka bana balalaka. Oui, place mosusu ya bana. Mosusu balali na kati. Eza vraiment monene. Merci beaucoup, Nzambe mpena ntango moto azosunga boye ape na famille na ye. Tondima makambo to basalaka na kati wana, ma toilette na bango. Donc bodésinfecta yango parce que infection mpe aire moko. Donc c'est tellement fine, mais esengaka machine oyo kobakisa, esengaka donc bamousse kaka bayekola mpe babalakisa bati bana mpe kosala technique, batechnicien. Donc Nzambe vraiment se loboko, nayebi keleka naza na Nzambe. ONG oyo ekende kaka boye, mafuta toujours na Nzambe, toalika mafuta. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Très chers téléspectateurs, nous merci beaucoup. Donc nous sommes arrivés à la fin. Voilà, pasteur biso okei. D'accord. Merci, c'était gentil avec ma biso. Nga soki balobi o gros bébé de la presse congolaise ngai. Ah oui. Donc Jemima, gros bébé de la presse congolaise nga. Ye babengaki Amiral Jamala, king de la presse. Donc biso soki kaka bachroniqueur. Mais na mokie, donc tokosungaka pour que Nzambe atia loboko, bana bavivre tellement bien. Mwa sukali, mwa miliki, mwa manteka, mwa mayonnaise, et ça complet bien. Merci. Merci beaucoup, pasteur. Merci. Au revoir. Ok. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien. Okolanda bapolitique ya bien, okolanda bamusique ya bien. Parole de Rwanda ka paracommando amela grenade oyo eza bakinam, oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo lieba azoka te apusa na pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine, check.